papa, maman. Na pesi yombote na kombo na Yesu Kristo mokonzi pe mobikisi. Elenge mwasi mobali. Na pesi yombote na kombo na Yesu Kristo ya Nazareti. Emission ndinga mbote en oyo azali koloba. Ezali ndeko nabino leki nabino papi mavuzi na France na Paris. Papa mama esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya jeudi. Le 4 avril 2024. Mbote na bandeko nyonso bozwami na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, pe na Europe. Papa mama maloba na nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo po yete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te. Ndeko na ngai ya liboso totonda nzambe mokeli na nyonso yende apesi biso susu pema na bomoi pema oyo eleki wolo pema oyo eleki diama tofuteli yango mbongo te. Kasi soki ezalaki bakompani ya mokili oyo ya courant to ya mai to ya gaz me le facture papa mama esi eyaki ndeko na ngai loba merci epai ya nzambe azali malamu nzambe alingi biso mingi mpe nzambe alingi libota na yo ya solo papa. Tango tozalaki ya kolala tozalaki lokola bakufi toyebaki susu eloko te. Na tango wana papa mama tango mosusu yo obandaki kolota bandoto ya bitumba bandoto ya mabe makambo ya ndenge na ya ndenge ozalaki na se ya pongi. Ndeko na ngai tango yo olamuki okomi kobanga banga tango mosusu na bandoto oyo ya mabe oloti tango mosusu oloti ndoto ya liwa makambo ya ndenge na ya ndenge okomi kobanga. Papa mama nga na ye korapele yo kobanga eloko moko te. Nyonso oyo ezali révélé ezali condamné. Nyonso oyo ezalaki na molili ebimi na mpwasa. Esengeli koyeba tango nga na yo tozalaki ya kolala wana banguna bapusanaki balingaki basimba biso basala biso mabe bayaki kokutana na kolo Yesu Kristo elongo na baangelu batelema wana. Le lion de la tribu de Juda azalaki wana arapelaki bango ne touchez pas à mes oins. Ndeko na ngai yo ozali mopakolami ya nzambe kobanga eloko moko te. Papa mama kobanga eloko moko te longola kobanga pamba te nzambe azali elongo na yo. Komitungisa mate ndeko na ngai po ete azali elongo na yo nazali koyebisa yo akoyesa yo papa mama pe akosunga yo. Solo Yawe asimbi yo na loboko na ye ya mobali loboko oyo elongisaka. Ndeko na ngai yo ozali molongi yango wana yeba ete nzambe azali na kontrole ya bomoi na yo pe ya libota na yo. Papa mama ebele kati na biso bazali kobela bazali na ba hopito okomona na hopitali esika oyo ye azali bakomela ye ordonnance azali na mbongo te azali kolela azali kotinda ba message tango mosusu na famille to na baninga basunga ye okoyoka bato mosusu etali ye malamu akufa basusu baza na baboloko na ba prison bazali koniokoma tango mosusu bakanga bango injustement bayebi likambo moko te. Ndeko na ngai esengeli tobondela mpona bandeko oyo nzambe akangola bango nzambe abikisa bango. Ndeko na ngai tango yo yebike moninga na yo azali kobela ata na ndako tango mosusu bosanganaka elongo tango mosusu na lingomba moko papa mama bozali kozela nini bokende kotala moninga na bino yeba ete ezali likelemba lelo oyo ye azali kobela yo pe ozali na mai na makila na nzoto okoki kobela okoki koremplace ye pe akoki kobika. Ndeko na ngai tango na bomoi eleki na motuya tolakisa bolingo. Ndeko na ngai nzambe apambola yo apambola mpe ngai maloba na nzambe na lombango nyonso ezali na Matthieu 22 tukubanda na 34 tukusukisa na 40. Ndeko na ngai maloba oyo
tulubela kayango tango nyoso na yeko rapele yo papa mama. Papa mama, tango bafarizeo bayoka ki ete Yesu asukisi basadiseo. Bango pe basanga naki. Pe moko kati na bango molakisi ya mobeko. Aluka ki kochela Yesu montambo atuna kiye. Ndeko nangai tango mususu yo pe batu bako sangana pona kombo na yo. Bako lobela yo mabe, bako tonga yo, bako zala na makanisi mabe pona yo. Bako chela yo mintambo po yete okwe ya na libulu. Ndeko nangai kobanga eloko moko te kolo Yesu Kristo azali elongo na yo pona kolongisa yo. Papa mama, yoka bachela ki Yesu montambo, atuna kiye. Motei, mobeko nini eleki monene kati na mibeko nyoso. Yesu azongi sila kiye, linga nkolo nzambe na yo, na motema na yo mobimba. Na molimo na yo mobimba pe, na makanisi na yo nyoso. Yango nde mobeko ya liboso pe eleki monene. Mobeko ya mibale oyo ekokani na yango. Linga moninga na yo ndenge yo moko omilingaka. Mibeko nyoso pe mateya ya basakoli evandi kati na mibeko oyo mibale. Papa mama, ya solo tolobaka ete tondimela kolo Yesu Kristo ebele kati na biso. Ezali kaka na maloba. Okuyoka mutu azali koloba ngai na lingaka nzambe. Kasi mutu azali kolinga moninga na ye mutu te. Mutu alingi ndeko na ye azwa te. Mutu azali kochela ndeko na ye bakali. Azali kofandela ndeko na ye tango nyoso esika oyo batu bazali koloba bolamu pona ndeko na ye. Ye azali koloba mabe pona ndeko na ye. Mutu soka mone ndeko na ye alati na ye mwa malamu ekomi probleme. Obilamba wana ya zwango wapi, akoki kozala moyibi, akoki kozala ndoki. Papa mama ezali pasi. Soki yo ozali koloba ete yo olinga ka nzambe, pona nzambe yo omona ka yete. Epota ndeko na yo, l'homme a été créé à l'image de Dieu. Pona nini yo olinga ka ndeko na yo te oyo ozali komona. Asali yo nini papa mama, lobi ekoki kozala trotar. Oyo ki yo moko mutu oyo papa mama. Oyo ki yo moko papa mama. Atuna ki Yesu. Motei, mobeko nini eleki monene kati na mibeko nyoso. Ndeko nangai Yesu azongi sela kiye. Linga kolo nzambe na yo na motema na yo mobimba. Na molimo na yo mobimba pe na makanisi na yo nyoso. Yango nde mobeko ya liboso pe eleki monene. Mobeko ya mibale oyo ekukani na yango, linga moninga na yo ndenge yo moko omilingaka. Mibeko nyoso pe mateya ya basakoli evandi kati na mibeko oyo mibale. Papa mama, eske yo osalelaka yango? Yo moko oyo ki malamu bafarizeo bayoka ki ete Yesu asukisi basadiseo. Bango pe basangana ki papa mama. Pe moko kati na bango molakisi ya mobeko. Aluka ki kochela Yesu montambo. Papa mama yo pe bakochela yo montambo. Bako yako pesa yo kosalela yo bakesyo mususu utu utu. Oyo ezana ona tina moko te. Balingi kaka ubi misalilo wa moko po ete balukela yo infraction oyo bako bomela yo. Bako yako lukela yo ba problemi yandenge na yandenge. Yango wana okumona tango nyoso mutu akobenga yo. Azali kotuna yo ba makambu oyo kutweza na nzela te. Olie kutatuna yo nanu sante. Alingi ya yeba nanu vina yo. Ndeko nangai sala keba. Zala na sekre papa mama, olingi kosomba eloko na yo. Olingi kosala proje na yo moko songolo kanga monoko. Munguna azali mosika tetala ye wana azali kungulu maloko lankosi. Azali koluka moto ya kolia. Papa mama sala keba. Olanda minu ya batute. Batu ebele bazali kosekisa yo. Ndeko nangai na motema, nzoka nde na motema na ye.
vene etondani kuna ya nioka pona koswayo. Toyebani na bakombo, toyebani na bilongi, tobenga na kana bakombo, kasi na mitema, njoka nde motema ezali sanduku, nde kona ngai. Ozali kosolola na nani, oliaka na nani, botambolaka na nani, eske yo oyebi etadami na ye? Tango mususu ye kakande azali kokende ko detruire yo, kokende ko tonga yo, kokende ko kosela yo makambo. Kasi nde kona ngai soki abongoli motema na yete akokutana na Nzambe oyo. Papa mama tokende kotala bato nyonso oyo bazali kobela, tolakisa bolingo. Mingi baza kobela na bandaku, yo oyebi yango, mukolo nini oyo kena kotala bango. Nde kona ngai kende kotala nde kona yo sunga ye. Sunga ba veve, sunga ba orphelin, sunga bana etike. Yo pe lobi pe okoki kokufa bana na yo bako tikala ba orphelin, bako sunga bango. Tango ozana quelque chose, ozana bilei olie ndambo tikali sunga ba oyo pe baza pembeni na yo pesa bango biloko ya kolia. Tango mususu voisin na yo azana eloko ya kolia te. Yo ozali kolia, ozali kotonda. Mbwa na yo kutazali kolia 5 kilo ya misuni na baniawu na yo. Kasi moninga oyo azali pembeni na yo voisin azana eloko ya kolia te. Bana bazali kolela nzala. Papa mama yo ozali kobwaka biloko na fulu, Nzamba azali komona yo. Me yo wana na monoko, ozali koloba ete nazali mosantu. Yo wana na munoko ozali koloba ete nalingaka Nzambe. Ebongo muninga na yo pona nini ozali kolinga ete? Papa mama Nzamba pambola yo apambola pengai na oyo toyoki. Oyo nalobi te molimo mosantu abakisela biso. Esika oyo nabeti libaku tika ete Nzamba sala correction. Emission ndingambo te e oya uti koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. So kinzamba kolinga ngai na bino tokukutana na ba emission mususu. Bye bye.